lelo ezali mokolo kitoko oyo nzambe aza kobikisa peuple na ye bino bato nyonso boza kolanda biso à travers babande cassette yebaki oyo eza grâce mpo na vie na yo moko na lelo lelo tolingi koloba likambo nini lelo tozoloba sur le don de Naziréa tolingi koloba likabo na monalisi likabo na monalisi ezalaka nini likabo na monalisi bazali kobenga yango na ntango na kala na Israël mpo na bato bazalaki consacré c'est-à-dire bato moko avant ki abotama balengelaka ye babongisa ye aya na mokili mpo na mission moko songolo mission wana ezali kosauve bato kosauve peuple kosauve nation. Alors bato wana babengisamaki bazoki likabo ya monalisi le don de Naziréa yango tozoloba lelo likolo ya don de Naziréa bandeko oyo grâce oyo ngolu nini soki tolobi likolo ya don de Naziréa nyonso wana mpona kotalisa bino te nzambe aza na bongo à partir ya minute oyo pe à partir ya seconde oyo nalingi natombola foi na yo mpe nasunga yo nazomona kaka bato ya lelo bazoya kosambela nzambe na baeglize bato batondi baeglize mosusu bato moke baeglize mosusu bato ebele bakwe nyonso na kati ya capitale na kati ya Afrique na kati ya banation na poto mpe oloba sote baeglize mais finalement so natali lolenge bato bazoya kosambela mingi bamosusu bazoya kosambela kaka mpo nzala eleki asala tu nzambe asunga ya lia bamosusu asala nyonso nzambe asunga ya lata bamosusu abondela nzambe kaka mpo nzambe abikisa ye na maladi moko bo oui c'est bon okoki kosenga nzambe mpona kolia okosenga nzambe mpona kolata donc nzambe aza tata na biso tokosenga makambo nyonso biso oza nango mposa eza malamu mingi mais mingi na lotomo nzambe apesi ngai mpe letindo nzambe apesi namonaka mingi te ke bato bayaka na kati ya lingomba bayaka kaka mpo na koluka kolia to kobondela mpo nzambe alatise malamu to nini namoni ezalaka bongo te normalement na kotala boye soki totali moto lokola Samson ange ayaki kolongwa ntina likolo mwanji na nzambe ange auti na likolo ti koya na kati ya famille ya Manoak endi bakuna na likolo bayebaki famille ya Manoak kuna na likolo bayebaki ndako ya Manoak na kotala na mozindo tomoni mwanji ayeti epai na Manoak akute na mwasi ya Manoak mpona nini kamonesemo asololi na mwasi ya Manoak mwasi ya Manoak ayoki somo akikoyebisa mobali eke nakutani na mwanji na nzambe Manoak mpe alobiki ngai mpe nasengeli namona moto ya nzambe wana kino mwanji na nzambe ayaki so mbala ya mibale aye mbala ya mibale afani na bilanga tango mwasi ya Manoak amoni ye abengi mobali biyaka kotala moto na lobaki mbala moko mobali ya Manoak mobali ya mwasi oyo ayeti esika mwanji na nzambe azalaki amoni mwanji ya nzambe quelle grâce ange elingi koloba na lokota ya grec elingi koloba agelos elingi koloba uniquement messager tozana nzambe aza na baange ya likolo kuna nzambe mpe aza na baange ya se baange ya likolo bango bazali wana mpona koaccomplir mission ya nzambe ndenge moko bamwange na se bango bazali koaccomplir mission ya nzambe bongo bokeseni ezali kaka mwange na likolo ye aza na mosuni te na makila bongo mwange na se aza na mosuni mpe makila un messager soki messager aye na ndako na yo
soki toma na nzambe alingi yo, soki toma na nzambe aye na ndako na yo, soki toma na nzambe alala na ndako na yo, soki toma na nzambe asolisaka yo, soki toma na nzambe atunaka yo mingi, engi kobaki oza na grâce, oza na ngolo. Tala manwaki bayebaki ye ntina likolo, baye ntina ndako na ye, bandeko oyo ngolu ya motindo nini. Mpo na nini? Mpo bayebaki ete message moko ya bonzambe eyaki, ezalaki manwaki na mwasi wana bango babota mwana moko oyo akoza libérateur ya peuple d'Israël. Esengaki babota mwana moko oyo balengelaki ye, bapakolaki ye, mpe esengaki aya na kati ya libota wana. Mwana wana azalaki Samson. Donc Samson azalaki moto azalaki na don de Nazirea. Likabo na monalisi. Na yango likabo na monalisi ezalaki na ba condition lotembo okoki koleka na suki te. Engi koloba gilet okoleka na suki te. Bakokata yango te. Nde omonaki Samson kobotama na ye, ntango abotamaki azalaki na suki mo bakoki kokata te. Et puis na mutu ya Samson ezalaki na suki sambo. Donc nyo baliboki ya suki moko mibale misato mine mitano moto ba sambo. Pourquoi? Po sambo eza motango na Nzambe. Sambo ezali Nzambe mobimba. Sambo ezali monene ya Nzambe, divinité mobimba ya Nzambe. Mangomba sambo na tango na suka. Nzambe asaki mikolo motoba pe ya sambo pe maki. Naman koya na mai mbala sambo, okobikisa mana mbala nayo. Eliko ezana emoni zeli moko te pa na yo moto zali kolanda. Bandeko yoka moto na Nzambe. Samson azwaki ngolo, Samson avait consacré, Samson balengelaki ye pe ayekoya libérateur ya peuple ya Nzambe. Lotembo ekoki koleka na suki na ete. Ndeko nga na moni ki l'église oyo bino bokendeke peut-être belé bozo kendeka ka po Nzambe pesa mwa kwanga asalisa mwa ka moko moke eza pe kitoko po tata basenga ka biloko nyonso. Mais pona ngai naeba ke bato bayaka na lotomo o Nzambe apesi mosakoli o bafanda 10 à 15 ans babujaka te bazilaka kaka nayebaka ke bango baze consacré na Nzambe balengelaka bango babongisaka bango po baya na mokili basala eloko moko monene mission. Ndeko na ngai naza koyebisa yo yo osambelaka pa pamba te, yo osambela mpona ponina kwanga kaka te, mais osambela po ye bazo préparer yo, bazo lengela yo. Haleluya. Mbala mosusu okozala moto okobikisa Kongo mobimba yo. Mbala mosusu ozali wana choisi po obikisa etuka to région na yo mobimba, yo moto okoya kobenir bango, yo moto okoya kosunga bango, yo moto okoya kopesa bango esengo. Po moto abotamaka na likabo ya monalisi, moto azaka na likabo, moto azaka consacré, ayaka nano mpo na ye moko te, ayaka nde mpo na bato, akufaka mpo na bato, mpo na kobikisa mboka, mpo na kobikisa bato, mpo na kobikisa peuple, mpo na kosauve. Mbala mosusu losambo ndongo za kosambela wana eze po o libérer famille na yo. Tellement pauvreté eleki na famille, tellement passe makambo ya pasi somo eleki na kati ya famille. Famille da kanese kote. Boliaka malamu te, bolaka malamu te, vi malamu te, bokola kaka ndenge wana, pe boza ko continuer kaka ndenge wana. Alors soki Nzambe atali libota ya boye akoloba nini na bite, malamu nalukela bango sauveur, malamu nalukela bango moto moko, malamu nalukela bango moto. Toujours na bonzambe eza bongo. Tango bana Israël bazaki na bongo epa na nani na Pharaon. Mais Nzambe toujours alukaki mobikisi moko, moto moko ya kobikisa bango. Tango Nzambe amona yeke mokili koti mabe koleka. Ezali katika kiti nina bokonja kitako mamoto abotama pa kusauver mokili. Tango peuple d'Israël bakakamaki na bitumba oyo ya mabe na bafilistin. Mais Nzambe amonaki esengeli kaka Nzambe asala ngolu na ye atinda Samson. Ndeko ndenge oza na azoyebisa yo oza consacré yo kutu bato bakima na bango makambo ya Nzambe me yo te. Tala mbala mosusu ndenge oye wana
okoti na bonzambe okoti na rythme bonzambe ozokanisa kaka ke lelo nga na koma prophète lelo nga na koma évangéliste lelo nga na koma soki nani lelo nga na osala bonabo l'air mosusu na mosala ya nzambe mission oyo yaki ezalaki te okoma prophétesse prophète to toma to nani tona l'air mosusu ozosala confusion kaka pamba mbala mosu yo ye na kati ya bato na nzambe mpo oza charge na mission moko oza lokola mobikisi moko monene peut-être yo moto ye na grâce monene mpo obikisa ministère wana nzambe akokosala choix akokosala choix epai na yo oye kobikisa ministère wana mobimba ekoza sauve kaka à travers yo emikoba nzambe aprepare obanda obotama pour oya kosala eloko moko monene osauve ministère wana ezalaki na kaka ministère ezalaki na kozwa te ministère ezalaki na difficulté mais baboti yo oza lokola Samson na likambo ya monalesi consacré tozomona te bafamille mosusu okomona famille moko malédiction héréditaire yo babotutu banda tata koko bakoko kitana ti donc okokoyeba sens na bango kutu ya vide baka kosala Son cas est un cas compliqué. Mais Dieu a dit qu'aujourd'hui va dire. J'ai vu d'autres gens. Je vais prier pour vous. Nous devons fortement prier pour cette chose. On a pris des grâces. Son corps enchaîné, toute sa vie est enchaînée. Les serviteurs sont là, tout autour. bloqué ma place dans la chaîne et puis bambuta porte na ye bambuta esprit na ye afin que liba nyonso oyo akokende ata lingi asalika mokitoko etambola te Alléluia. Donc la vie n'a pas eu le salaire de nous. La
sala nyoso oyo mutasala na mokili biloko moko te na banza napesaka mwa témoignage awa na voyage nakende bagoma bakumia partout nazwa ata litoma moko te na vila ngai nazalaka meme na biloko nyonso ekende ndenge wana nayebaka te ekende wapi ubie wapi natikala na rien nakosala kopo oyo rien nakosala nikosimba okende mpona ozwa mbongo eloko te me ntango kaka mosali na nzambe abi tosambela nabandi kosambela namoni moto moko ebiminga na kati nzoto nakomi kolenga epui siko nde natemi naomona pepele doki na ipepele oyo banda nakotama na namona pepele oyo te ya maboko makasi Au nom de Jésus de Nazareth, molimo aliwa ezolanda ndeko mwasi oyo
namoni esprit de mort mpe bazoluka kobundisa bomoi namoni yengiwa esemi mpenza sika yo alimo ya liwa azotinda yo koto na nzoto na ye mpona koboma mpe mpona kobebisa na kombo na yesu mpona kosala nzoto te alikomoza kolenga makasi nodishemokolekaka nzoto na ye alekele yo molima be banda kolenga makasi esprit de mort ale nazopesa mokili ale banda nom de Jésus allez on va nous parler nom de Jésus oza mwasi oza na elembo kitoko me bazokangananga makambo na nom de Jésus na kombo na Yesu Kristo nazopesa yo mitindo yo molimo mabe ozolinga kaka kobebisa nzoto na ye nazopesa yo mitindo na kombo na Yesu Kristo ngwe na nzambe ebanda kosimba yo banda makolo ti nzoto mobima ale la puissance Yesu, au nom de Jésus, vous êtes maléfique, vous êtes ténèbres, nous voilà tout on a Yesu. Au nom de Jésus, soyez guéris. Soyez guéris. Au nom de Jésus.
Ils sont des dieux qui forts. Vous ferez ce jour après la la solution à la joie dans son corps. Tu vois, que tu étais initié à la sorcellerie. Pour que tu aies la sorcellerie. Bien. Loba makasi nani abebisa yo? Sana biso mkabebisa ngai. Telema sabu moni mwana moka mokiasa li makele nyingi distraction pour bibisi yewa. Kombo nona. Kombo na ngai. Bela. Ozana kindoki? Bila ngata kia pare ya kutu. Bandoza possible ya bato?
eza omoni bozwango lokola eloko ya kosiola bato te po eza nde likambo ya Yesu soki omoni bandimi boye loba bakomi na motema polele po babika toyende mpo bato ya bandoki basila awa na ngiringiri te alors soki tomoni moto moko aza na kindoki ya ye mpo atatola kindoki na ye bomone lokola toza bluto lokola nini te aye kofungola motema mpo abika bino tobotonda nde nzambe kotonda oza na kindoki osi bomoma bato na kindoki bato boni Isaac. Bamusu bazali lekisa pa Y en a-t-il d'autres? makasi Sarah. oza na kindoki nani ozoka ngo wapi ozoki wapi Nazoki te naleki na butuke na loto na olia misuni ya bato sikoyo moko na biso alobaki na ngai soki nalei na butu na loto na olia misuni ya bato ngai alaleka msue mwana aza na kindoki nayebaka te yango naye kolia soko oza na molimo ya bodoki yaka tosambela esila nzambe abikisa mbala moko obango te Ne le cache pas. olingi opona yango oliaka bato kaka yaka liboso ke tobondela Avant que nous prions, oka soni te n'aie pas honte. oyo tona somo bakoma kopesa na bana mike kindoki kolesaka bango na bamapa oyo makambo nini oyo ezalaka ntango ate na ntango na kala te mama bapesaki yo kindoki bango makasi bato baoka bapesaki kindoki ozwaki yango epai na nani bakoko eumeli ozwaka yango kala bana bomwana ntango apesanga bana bomwana nayebaki te yango wana nazala na susi mingi mpo nabika yango na ye aba yesu abikisa ngai ntango aleki na nyonso nalingi nakumisa nzambe nasalela nzambe lelo nalingi nzambe maboko makasi mpona nkolo bamikolo bino mpe boza na yango totondi awawawa na ngirikiri toya bana mike bafungoli mitema na bango letala bamikolo totozila nini boya kobikisama sikao Mais soki omoni ke oza na yango oza mokolo okoya awa tokobondela mpo na yo tia bino nyonso mpo na mawa ya bana oyo nzambe ayokela bango mawa bino nyonso botanda maboko boye soki olingi mpenza bango si vous les aimez, tendez vos mains. senga nzambe na likolo Demandez au Dieu du ciel, na kati ya mabondeli à travers la prière, abikisa bana oyo de sauver ses enfants. apartir ya lelo À partir de ce jour oyo na ngonga et oyo de cette heure, babima lisusu na butu ils te ne puissent plus sortir la nuit. Nzambe, alléluia. Oh Dieu. Mpona Yesu Kristo
Pinga na nguvu sana. Hindi barakati kutunaye. Ekende. Na kumbu la Yesu. Ale. Attention, dans la montée Bayangolo, Ganga, Jésus! 42 minutes, ma personne du Marakati à Batou. Votre monsieur, pas de mon point, la peine en boulant sous la puissance de Dieu. Il dit mon présent Kobima. C'est la voie d'un mec qui dit. Regardez la puissance de Dieu qui est. Ne vous pas dire Yamba Yambo. Yamba! Qui n'a pas sa miso, qui n'a pas sa matei, qui n'a pas sa macoro, ou autre souffrance au pied. Lorsque nous crierons ces ailes, après que nous avons prié, et que tu seras sauvé, témoigner la grandeur de Dieu. Attention, attention. Lorsqu'il est créé maintenant, notre numéro sur la puissance de Dieu. Ceux qui souffraient verront la souffrance. Attention, Witana muni puissance nzambe kitili mutu moko kuna. Haleluya. Tala ndenge mutu moko nzambe azokangula ye kuna. Azokangula mangwela nzambe sibiye. Haleluya. Regardez cette personne qui est saisie par la puissance de Dieu. Asimba milangwela nzambe. Papa sanga lobi ke toza na kondima to bikisa ma alona zaki na kondima na santi nguya moko esimba ina makasi na komo parler à langue sikoza yo kondima na mapenzongi makasi yaona kupisi nzambete onyo ko nzambe ngaki asa pona ngai akolo ngai tuke poti na masai
Katikolo abikisie, tout à fait là, c'est pour ma case. Frère, au fond du web. Là, na Kimbondo. Loba. Na Kimbondo, côté à face à Merespan. Qu'est-ce que tu ça là? Immeuble, on est à Mounene. Là, comme on a ma frère Richard. Nasali 4 ans na yo karaté. Bozo yoka. Nasali 4 ans na yo karaté. Wapi côté. Na litoi oyo à droite. Bozo yoka. Alobi asali mbula. Na litoi oyo à droite. Ayoka. Frère Libambu alobi muto asali koyoka pasi. C'est là, police. Basibasi bazoba tango mosakoli abondeli toki. Tango mosakoli abondeli asili koloba mutu nyonso atombola libongo na ye likolo oyo azali koyoka pasi asimba epai aso koyoka pasi. Soki ozali kobela ozali bongo moko otango na liboko na kasi oyo ozali kobela osimba yango moko otomboli likolo. Ngai azwi liboko ya gauche na tina litoro nazali koyoka te ya droite pardon. Esili kote wana na okoprendre mpenza nzambe asali na litoro ya ngai nasili koyoka. Alléluia. Merci. Apesi nzambe merci. Tout maintenant. Lito ya 4 ezali koyoka te tika tofina ye kote oyo oyo ezalaki koyoka tozima yo okoloba kaka maloba onga na koloba nakangi yo litoi oyo ezali kitoko oyo ekufaki totiki Epeya Mikali makambo bino bozomona eza mokiti. Les choses dont vous voyez ne sont pas soko omoni moto aye afungoli motema na ye. Si tu vois quelqu'un venir ouvrir son cœur, il faut bokumisa nzambe. tu devais louer Dieu. eza grâce monene ya nzambe. C'est une grâce de Dieu. okanga motema na ote Si tu vois ton cœur, si tu as les mêmes cas. mama ovandi ndoki osoka ngo wapi bapesa ngai bongo ntango bapesaka yo bobimaka deja boti bobima bato bakimisaka me
Merci. Ton ensemble de la peau n'a eu Robika. J'en prie pour toi. Et quoi sortir? Ça va terminer. Au monde, Vous voyez? faut pas que la yeux soit pas commencé. Ah, c'est le cas, le Mon souffle. Un autre. C'est ça. Les gens ne pas dit comme dans le colonial, tu vois. On dit qu'à la nière. Restez calme. So vous avez maquillé ma carte rotika. Ça depuis nous ont laissé. Landa. Oui. Frère, comment on a? Juna. Le va ma carte. Juna. D'après ça, on qui doit qui ou ça non? Nazar. Aux gens on a Mbourani. Nazar ni pour mère na biso. Bongo. Banda bozwaki ndenge okoli bosi boboma bato bosi bosala nango mpe mwa makambo mosusu makambo ya ndenge nini ndeka nano kobama mokuse nalesa mère na biso. Après tout, na bana ya na biso. Voilà bon. Merci. Demandez, Vous voyez? celui qui tombe à terre, Ce sont des ici, ce n'est pas en ça. ceux qui m'ont affoulé, m'ont dit, m'ont brisé, c'est bon. Si quelqu'un peut sortir de la Faut chambre, mettre la yeux sur le matin. les autres. Dans le lobby, non, mais gros bomba. Et je te dis, ne gâche pas. Vous avez un motema, Tu as dit sur ton cœur, vous l'avez dit, vous regardez. tu ne peux pas être sauvé. Vous avez un, sur vos ayaka. Si tu es là, bien, Donc, il faut prendre la seconde pour la banque. on va prier pour eux. Vous avez un, Et tu l'as, vous avez 3 minutes pour la banque. Vous avez un ayaka. nous laissons 3 minutes pour toi, si tu es là, bien. 3 minutes pour vous, vous avez 3 minutes. Si tu es là. Vous avez 3 minutes pour la banque. Par l'amour de Dieu, Au sambe, que tu pries pour la banque. pour eux, Pas de ça. qu'ils soient sauvés. Dans la vie, c'est tout bon. Comment on a compris la bonne parole de Tika? Comment ça? Prie Dieu. Au nom de Jésus. Allez! Minimum, non, tu vas payer à sorcellerie. Je suis un sorcier. Comment ça trembler qui te corps? Allez, dis-moi ce que la photo. Un petit corps. Rapidement. Rapidement, c'est tout. Comment ça trembler? C'est ça. Allez, nous qui l'avons dit, rapidement. I
ezali boye tala Regardez comment la danse. ye aza koloba Il dit ceci. bango bakanisaki kenga naza mwana na nyoka bino bokoloba Vous voyez que je suis un fantôme. Vous allez répondre non. bango bakanisaki kenga naza mwana na ngubu Je suis petit de l'hippopotame. Non. zoka nga nazali mwana na pongo Oh, je suis aiglon. pongo aza ndeke wa pumbwa Et l'aigle, c'est l'oiseau qui s'en va. soke Allez. ok rogode Thank you.